Poko elamu na bionso balandi emission lisolo ya Congo. Tozokoba na lokasa ya sika oyo tofungolaki na annee 2021 oyo ezali moko ya makomi, makomi ya professeur Jose Adolphe Voto, heritage ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Poso euti koleka afungolaki yango, enumeraki mwa ba points oyo akodeveloppe tout au long ya six émissions oyo ya série oyo ya émission héritage ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Alobelaki biso lisolo, aexplikaki biso pas en détail, mais apesaki kaka d'une manière générique nini Union sacrée. Ayebisaki biso ke eza nango nkombo ya sika te, ebandaki kala uta Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Abetelaki biso mpe lisolo ya Conférence nationale souveraine. Alobelaki mpe makambo, aénumeraki mpe bahéritage oyo ya Tshisekedi. Balobelaki bahéritage symbolique, héritage idéologique, héritage politique. Na kati ya héritage politique, abete soki lisolo ya ba 13 parlementaire, abete so masolo ya bana oyo baza les enfants légitimes, les enfants égarés, les enfants illégitimes. Na ndenge alakaki biso ke akokɔta pene na bozindo te, mais na émission oyo ezali koya nde akoexplike biso point par point, donc chaque héritage akoexplike biso oyo na tous les six émissions oyo aclassé yango mpona lokasa ya sikoyo tofungoli na 2021, héritage ya Tshitshi. Mokolo yango alakaki biso ekomi. Mbote mingi, professeur, mpe totombeli yo boyi malamu na émission Lisolo ya Congo. Oza susu ya koprésente te, moto nyonso ayebi notre invité José Adolphe Voto. Aza na ye, oza so ya koprésente te, même na banzela oza so ya koprésente te, professeur, mais totombeli yo quand même boyei malamu na émission oyo Lisolo ya Congo. Boni nzoto? Kimia, topesi Nzambe matondi mpona yenga malamu. Tokoti yenga sika, année ya sika. Année ya sika, lisolo mpe ya sika. Makambo ya sika. Toza kosouhaiter mpona Congo toutes les bonnes choses, mpe mpona mabota na biso moko na moko. Professeur, olakaki biso ndenge oexplike d'une manière bagénérique, opesaki kaka babitape oyo koexplike tout au long ya émission oyo oclassaki en six groupes. Bete soko masolo moko likolo likolo. Lelo olakaki biso ke okobanda koexplike soko chaque héritage. Lelo olobaki na so tokobanda héritage idéologique ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Héritage idéologique eza nini, papa? Bon, tolobaki na émission elekaki ke Tshisekedi wa Mulumba aza monument, c'est un grand baobab ya scène politique na biso. Asali mosala ebele. Mpo na ngai, atako akomi président de la République te na bitumba oyo akendaki nango, mais mosala esalemi, mosala esalemi. Non seulement que mwana na ye akomi mokonzi, mais nakanisi au-delà de ça, héritage monene oyo atikeli biso eza na niveau ya ndenge atransforme mentalité ya bacongolais. Alakisi bango korevendiquer badroit na bango, alakisi bango kobunda mpo na droit na bango. Wana eza héritage monene oyo atikeli biso, oyo mpo na ngai eza kokende au-delà ya parti na ye. Donc ainfluence vie na biso bacongolais. Eza kaka bato balandi na parti te, eza na bato mosusu batikali mpe mosika, mosusu baboyi kokɔta na UDPS, mais baza na sympathie mpona Etienne Tshisekedi, baza kondima mosala na ye. Bamosusu kutu, bato ebele mpe bas'intéresse na politike te, aza na ye infirmier, aza na ye médecin, aza na ye professeur d'université, mais atalaka na télévision. Mais na ndenge Etienne Tshisekedi asala mosala na ye ya politique, surtout na place oyo ya opposition, bandima ye na bato ebele mpe akoma koinspire bato ebele na comportement na bango. Alors yango wana na bahéritage wana oyo nini oyo Etienne Tshisekedi atikela biso, nalobi héritage ya liboso eza du point de vue idéologique. Idéologie yango bate yango bake héritage na makambo ya makanisi, na makambo ya mayele na makanisi. Omoni, politique eza mosala ya d'abord ya mayele, ya baidée. Tout ce que les politiciens nous vendent, ce sont leurs idées. Alobaka koya, alobi: "Ngai naza na makanisi ya mboka boye, ya kosala boye. Soki opesi nga confiance, na kosala boye, tokosala boye, tokosala boye." Donc idée, baidée mpona politicien eza eloko makasi mingi. Malheureusement, biso Bacongolais tonégligeaka yango. Totalaka kaka ye aza ekolo nini, akosombela nga nini, akabela nga nini. Etienne Tshisekedi asali mosala makasi. Esengeli na biso to reconnaître ke aye na makanisi, na baidée oyo esungi Congo mpo te Congo ekende liboso. Yango tobengi yango héritage idéologique. Na kati ya héritage idéologique, makanisi nini yango oyo Etienne Tshisekedi ayelaki biso to ezokoba ti lelo? Bon, omoni, na politique, ndenge nalobi ke politique eza makambo ya idée, politique ekendeka, politique eza mpe art ya communication. C'est une fonction parlante, une fonction communicative. Donc politicien, il faut ayeba koloba ou bien ayeba kobongisa baidée na ye mpo koexpliquer eloko nini alingi asala epai ya population. Akoki kosala yango à travers mikanda, akoki kokoma baprojet na ye, projet de société oyo baidée na ye, akomi apublier balivre ekei, to comme akoki koleka na bamédia, batélévision, baradio, bameeting, koexpliquer. Alors na koexpliquer idée na yo mpo bato bacomprendre yo, eza important oyeba korésumer pensée na yo, korésumer pensée na yo, parce que population mingi, ezala bamboka mosusu, ezala même epai na biso, population ezalaka na niveau ya mayele ya likolo mingi mpenza te. Soki oye na bafrançais milai milai milai, ta mosusu ekoleka te. Il faut oyeba kotia yango na mokuse, na bapensée ya mokuse, mpo koexpliquer mpe facilement, bato bacomprendre. Alors place oyo Tshisekedi mpenza asala exploit, yango wana. Omoni, Tshisekedi, nalobaki yango mbala liboso, Etienne Tshisekedi azalaki moto akoloba mingi te. Soki ocomparer na baacteur politique mosusu na Congo, soki ocomparer na bato ka baLumumba, soki ocomparer Lumumba na Kasavubu, Kasavubu bando oloba mingi te, Lumumba bando oloba mingi. Soki ocomparer Mobutu na Etienne Tshisekedi, Mobutu ando oloba mingi. Même Mzee Kabila bando oloba mingi, mais Etienne bando oloba mingi te. Somoni Joseph, Joseph bando oloba mingi te. Donc mutu na mutu aza na baqualité na ye, mais aza mpe na baidée na ye. Alors force ya Etienne Tshisekedi eza ke koyeba ke aza moto akoloba mingi te, ayebaki korésumer bapensée na ye mpe mpo akotisela yango bato. Baninga babandi kokotisa bapensée na bango na badiscours, azoloba ebele ebelaki, azoloba ebele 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 mpo expliquer bino eloko kaka kanisi. Soki omoni bato kaka papa na biso Yerodia Ndombasi, so bandi koloba, akoloba molai. Donc eza qualité na Etienne Tshisekedi. Arésumaki bapensée na ye na bamot clé, na bacourte phrase, mpo atransmettre baidée na ye, et là il a réussi. Soki omoni bapensée lokola l'état de droit, terme wana, concept wana, état de droit, ça c'était un concept clé ya Etienne Tshisekedi. Ebandi lelo te. Ebandi lelo te. Kolo état de droit eza Etienne Tshisekedi, eza UDPS te, eza Félix Tshisekedi te. Donc pendant des années, pendant une trentaine d'années, il a répété ce discours aux oreilles des Congolais: il nous faut un état de droit. Mobutu ne veut pas établir aux Zaïre un état de droit. Nous nous battons pour établir un état de droit. C'est-à-dire que aza kodémontrer bato, aza kolakisa bato ke ndenge Mobutu azomema biso eza yango te. Puis ndenge après Mzee alandi ye, alobi aza korespecter badroit ya bato te, badroit ya Bacongolais te. Badroit eza ebele: badroit ya liberté d'expression, badroit ya soins de santé, badroit ya classe, badroit ebele ebele oyo bato Bacongolais eza consacré na kati ya constitution. Pouvoir oyo eza en place eza kotosa yango. Talo biso, il faut tous se battre pour totia en place gouvernement oyo ekorespecter badroit na biso. Et à force de répéter ça, ekomela biso lokola nzembo. Na mitu. Ekota na miso mpe ti lelo. Ntango même soki akei lelo, ekotikala lokola nzembo. So oleki na balabala, moto azomamba état de droit, otali mpe moto yango, niveau na ye, akoki expliquer? Mais au moins Message eleki. Eleki. Message eleki mpe ekota. Omona mwana ya 18 ans, mwana ya 22 ans, wiwa azotambola, azoklaxonner, azala marche, biso tolingi état de droit. Omoni, eza mosala monene, mama, mpo ke bawewa, bato batanga baclasse ya milai te, bana mike, bato tu, bamikolo na baintellectuel baintégrer ke awa bitumba eza bitumba ya état de droit. Ezalaki mosala monene oyo Etienne Tshisekedi asali. Donc lelo oyo conscience, bacongolais bakomi na conscience ya korevendiquer état de droit. Ça, nous le devons à Etienne Tshisekedi. Donc c'est un héritage. Omoni mpe sikoyo, ntango UDPS ekomi sikoyo na pouvoir, déjà mosala wana esalemaki. UDPS akomi sikoyo kaka kobunda mpona état. Okoyoka jamais Tshisekedi, Félix Tshisekedi asala discours, ezala awa, ezala na poto, ezala devant baétudiant, ezala, sans que atanga état. Soki atanga état de droit te, discours nano esili te. Il faut aloba état de droit, il faut aloba état de droit, parce que eza message oyo eleki, ekoteli ye mpe ekotela biso bacongolais. Eloko ya liboso yango wana. Eloko ya mibale eza mot clé lokola le concept lokola le peuple d'abord. Wana mpenza nde dada ya Etienne Tshisekedi, likambo ya Etienne Tshisekedi na peuple, le peuple d'abord, le peuple d'abord. Donc mpona ko se résumer, au fait, baidée na ezalaki bien structuré. Alaki docteur en droit, mpe alaki politicien expérimenté. Donc ye alingaki te akende na te. Abandi oloba yango, abandi oloba yango de temps en temps. Ntango mosusu alaki incompris. Abandi oloba ke peuple na biso baza non suffisamment mature politiquement te. Bandi oloba yango ke bato ebele batangi te, mpe bato ebele, Mobutu atia biso na kati ya MPR, donc tozalaki na possibilité ya kokanisa mpenza kozbila te. Mais ye alaki na capacité wana. Donc soki totali pensée na pensée idéologique na ye, eza que objectif na ye ya bitumba na ye ezalaki état de droit. Donc oyo nyonso abandaki kosala, ndenge abandaki kobunda mpona koatteindre état de droit. Alors mpona koatteindre état de droit wana, il faut bamoyen. Bamoyen, ye bamoyen na ye, comme azalaki na opposition, Mobutu azalaki na mbongo, akoki kocorrompre bato, bakoki kolanda mbongo. Neti bete masolo ya baparti alimentaire awa, ye comme opposant azalaki na mbongo te. Sikoyo mpo aréussir bitumba wana état de droit, ye as'appuyaki sur le peuple. Donc le peuple, c'était son moyen pour atteindre son objectif d'état de droit. Il s'appuyait sur le peuple. Yango moni adéveloppé concept na ya le peuple d'abord, le peuple d'abord en aval comme moyen, bato bakosunga ye pour akóma na objectif ya état de droit, mais aussi en aval bénéficiaire ya état de droit. Donc na nyonso oyo tokosala, le peuple d'abord. Alors omoni ke na mokuse, alobi yango na mokuse. Donc ozala otanga classe, ozala otanga classe te, il faut comprendre discours wana. Et puis discours wana eleki, bato bacomprendre yango. Mais etikala. Et puis donc ti lelo oyo gouvernement lelo osala, eza kaka kotia en acte oyo Tshisekedi adéveloppa sur le plan idéologie, parce que politique eza mambo ya idéologie, politique eza mambo ya idéologie. Omoi ntango Mobutu wana, Mobutu azwaka bato ya mayele, baphilosophe, bagrand professeur d'université, afandisa bango na ekole mo babengaka Makanda Kabobi na kala. Na ntango ye mpe wana, bato abwanya mpenza bakangama na kati ya ekole babengaka Makanda Kabobi. Même Etienne mpe, nani, Etienne Tshisekedi, ntango mpe azali kotanga Mobutu, azali mpe na ekole wana. Donc kuna nde barefléchisaka. Ekole yango ti lelo eza? Te, eza sikoyo eza te, mais ezali mpenza laboratoire, place oyo bato bazokende korefléchir: tokosala ndenge nini, tokoloba discours nini, tokoexpliquer na population ndenge nini, tolingi tokende wapi, soki tokoma place boye tokolekisa yango. Moni babiloko ebele tosala ntango wana, ezala baanimation politique mpo tobanda kobina ya Mobutu, tobanda kokumisa ye, nyonso wana ezalaki déjà pensé na laboratoire. Ozomona, alors Tshisekedi, ce qui est extraordinaire, c'est Tshisekedi atikali na point na ye, ye moko, mais mosala na nyonso asala yango ye moko, pendant que Na mpe ezalaki toute une école, Makanda Kabobi, baexpert, bagrandes universités banosala yango. Mais ye na kwe na ye afandi, aza kobimisa biloko wana ye moko, aza kobimisa yango mpe aza kotravailler yango. À force de le répéter, de l'expliquer, ekota na moto ya bato. Donc le peuple, mpo na ye Tshisekedi akoki koloba discours te stanga ataka makombo ya peuple. Mpo na ye peuple ezalaki na monoko na ye lokola naloba lokola ni. Donc phrase moke, peuple, makambo nyonso peuple, au point que abandi bango ata ya contre temps, tellement que alingaki koloba makambo ya peuple mingi. Ta mosusu place oyo ta peuple, ta te peuple. Je me rappelle un jour, ntango banommé premier ministre, batuni na bajournaliste: "Sikoyo oza premier ministre, programme ya gouvernement na yo eza nini?" Alobi: "C'est le gouvernement du peuple." Donc puisque sikoyo gouvernement la peuple, du peuple, sikoyo c'est le programme du peuple. Donc makambo nini nyonso ezalaki ya peuple. C'est vrai qu'il avait foi à son peuple. Alingaki te kosala eloko sans que aassocier peuple. Abi: "Ngai na osala makambo nyonso na peuple, mpe oyo nyonso na kozala eza mpo na peuple, le peuple d'abord." Ben, omoni ke lelo oyo discours wana eleki, peuple mpe ayambi yango, peuple mpe aincarné yango, peuple acomprendre yango. Sikoyo soki makambo esalemi ndenge eza na ndenge ya le peuple d'abord te, peuple a revendiqué ayi le peuple d'abord yango, yango oyo ozomona place oyo lelo mpe ekomeli bato bazokamba biso ngambo yango wana. C'est-à-dire que Tshisekedi alakisa biso korevendiquer badroit na biso. Alors quel que soit moto akoya, il faut tomona le peuple d'abord. Donc nalobaki état de État droit, de droit, eza objectif na ye. Le peuple d'abord eza moyen oyo aza koutiliser mpo akóma na objectif na ye. Ya état mpe en même temps le peuple wana aza mpe bénéficiaire Ya ya état de droit. État de droit. Pensée ne se résumaki kaka tobaka na mibale wana? Ya misato eza pensée oyo ya makasi, eza la résistance. Stratégie na ye mpo na koatteindre objectif wana, état de droit, ezalaki résistance. Comme alobaki ke comme alaki na mbongo te, akoki kofonder combat na ye sur la corruption te, parce na mbongo te. Ya mibale, aboyi mandoki, la non violence. Tshisekedi, toyo bango na bosolo, alaki sollicité mbala ebele mpo azwa mandoki. Omoni bato epene ebele. Soki amekaki, elinga kosimba mbala moko, hein? Peut-être, peut-être, mais omoni eza conviction ya motu, hein? Tshisekedi atanga classe avant bacongolais ebele, aye kota mpe na politique avant. C'est-à-dire que azali capable ya komona makambo biso tokomona te. Ozomona lelo ekomi makambo barapport mapping, omoni ekomi compliqué. Eloko mpe bazociter Tshisekedi. Ozomona ekomi compliqué. Peut-être qu'à l'époque eyabi makambo wana, biso tobandi oyeba na biso te. Mais est-il que aboyaki makambo ya kozwa mandoki? Même ezala même ntango Mobutu azalaki, Mobutu, bitumba ezali makasi ye na Mobutu, anyokomaki mpe, kokanga ye, kotia ye na boloko, kotinda ye na mboka, kokosa ye likambo kaza liboma, tout ça. Mais basollicitation mpe bandaki koya. Ntango Mobutu mpe bandi kolemba soki azwa mandoki, même ntango Mzee abandi bitumba, basollicitaki Etienne ke atia maboko na bitumba wana. Mais barébellion ebele oyo eye nsima, barébellion mingi oyo eye nsima, basollicitaki Etienne ke, notamment RCD. RCD, mpo RCD, stratégie ya barwandais ezalaki ya kozwa RCD, ezalaki ya kozwa ndenge bazwaki Mzee, elongi ya congolais oyebani, batia liboso. Ntango esimbi te, bange mpe bazwa mpe Etienne, batia ye liboso. Mais Etienne aboyaki, parce que Etienne, mpo na ye, depuis le début, na baninga na ye bazwaki résolution ke bitumba na biso eza ya non violence, donc mandoki te, mandoki te. Alors par contre bazwi stratégie na bango eza résistance. Tokobunda na mandoki te, mais tokorésister na autorité établie, tokorésister te, tokoboya, mais non violence. Omoni, UDPS echanger mingi, UDPS echanger mingi. Lelo oyo bitumba ya mandoki eza te na scène politique, bitumba pa na Est, mais violence, bascène ya violence sur le plan politique, na scène politique, UDPS aza mingi indexé mpe lelo. Mais na ère wana, UDPS balaki victime, balaki kos'attaquer na qui que ce soit te. Stratégie ya Etienne ezalaki résistance: toboyi, bolobi toboyi. Alors yango namoni l'une des grandes stratégies ya résistance ya Etienne Tshisekedi ezalaki baville morte, c'est-à-dire que soki aza d'accord na makambo Mobutu aosala te, afandi kaka ndako na ye, ta mosu abima kutu te. Nyonso balandi. Alobi lobi ville morte, akoloba na mokuse, alobi lobi bato bakobima te, bato bakokende mosala te, ville morte. Kinshasa mobimba efandi, elo ekoma eti kotambola Kongo mobimba. Donc Kinshasa mobimba bato bafandi na ndako. Mais ezalaki toute une stratégie, eza te, ezalaki automatique te. Donc badéveloppaki bastratégie na bango neti ya kotumba bapneus. Ozomona déjà ba 5 heures bake na bacoin, na baarrêt de bus, tout ça, place batie bapneus epeli, tout ça. Taka obimi kaka, moi kaka pneu epeli, ozongi ndako. Donc badéveloppaki stratégie wana ya résistance mpona koexprimer mécontentement na bango sans que basima mandoki, sans que basopa makila. Ozomona, donc et ça a vraiment marché. Stratégie mosusu badéveloppaki ezalaki bamarche, mais marche mpenza de temps en temps, marche mpe na meeting, na meeting. Ntango mosusu abandi osala meeting na ye, abimi meeting ya liboso asalaki mpona UDPS na Pont Gabi, mais okanga ye. Mais de temps en temps abandi obima kosala meeting. Mais stratégie ya makasi mpenza oyo abandi osalela mingi ezalaki ville morte. Mais ça wana vraiment alaki na secret nango. Professeur, soki oyelinga kaka boya, okomi obenge monsieur non, si bayebi so oyo olobela biso Etienne Tshisekedi, est ce que na vini etika esi aloba ata oui te? Bon, monsieur non eza nga te, eza Jeune Afrique moto abengaka ye monsieur non. Ntango azobunda wana na Mobutu, Jeune Afrique amisa article moko etikala célèbre, asa titre nango "Zaïre monsieur non". Tshisekedi komona, donc Tshisekedi mpona koloba non ayebaki yango. So mpe tote na politique, atika mpe koloba ata oui te? Si, atika koloba oui de temps en temps, mais nde alaki mutu moko. Bon, tant par exemple banomaki premier ministre mbala ebele, une fois mpo bavotaki ye, mais des autres fois ezalaki ntango bayokani, je crois deux fois bake banégociation, bato Mobutu baye, bangbanda basololi, bayokani nde gouvernement ekosalema, tout ça. Nayebi une fois mpo ngai na subir, na subir mpenza mama Tshisekedi, mpo ngai na bando fana na Limete na balabala oyo elandi ye aza na petit na Kanas mpo na ndenge nde ya koloba non na mutu na biso. Permettez te, abebisaki tema mutu na biso ke tokokondima te ke Mobutu akonommer Tshisekedi, tokondima yango te. Donc Tshisekedi soki akokoma premier ministre, akende kaka mbala moko, afo elanda batia akomi premier ministre mbala mo Mobutu. So Mobutu anommer, c'est-à-dire que Mobutu amokonzi na ye wana na mutu na biso bando oleka te. Alors bayokani, Mobutu anommer ye, bayokani. Ntango bazoyokana wana, bato bayebaki te. Et puis finalement na poko na butu kaka boye, toyoka na RTN na 11 te, à l'époque, banommer Tshisekedi premier ministre. Mais comme na mutu ya bato alobaki déjà non, na ntongo ntongo 5 heures bato batondi na Limete, babi non, toboyi, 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 toboyi. Ntango mpi amoni boye, azongi nsima, alobi: "Je n'ai pas été consulté, je n'ai pas été consulté." Ozomona, donc tozoli kaka non. L'autre fois banommer premier ministre, banommer premier ministre, basali ordonnance, projet, je crois que c'était un projet ya ordonnance ou projet ya accord. Oyo il fallait ba asigner comme ça, ba ndenge nabaki isoral, bato la fois de nabaki bato ya opposition ya signé comme moto ya leader ya opposition, mpe bato ya pouvoir basigné, et puis bakende banommer ye comme ça, kende liboso. Bamemeli ye texte, oyebi aza juriste. Bamemeli ye texte, atangi, ezalaki na paragraphe moko oyo asepelaki nango te. Ozomona, mais bazalaki na négociation. Il aurait fallu peut-être aboya, tozongisela bango. Azwi papier, abiffer paragraphe wana, abiffer paragraphe wana, après asigné. Ekomi likambo, ekomi likambo. Sikoyo omoni Mobutu, Mobutu mpe azalaki na pouvoir na ye, tout ça, abandi mpe kojouer sur image na ye. Sikoyo ekomi so bakende kobondela ye na butu, babongisa paragraphe wana mpo asigné. Aboyi. Ozomona yango wana, ye moko ndenge aza mibengake, aza opposition radicale. Ozomona, c'est-à-dire que négociation eza te, négociation eza te. Ozomona yango wana, Jeune Afrique atali évolution. Jeune Afrique azolanda makambo abino, ça c'est monsieur non, aboyaka makambo etikele to azalaka bando okutana na bango, banda mpe kosolola. Bawi ezalaki, bawi ezalaki. Mingi mingi monsieur non. Monsieur mingi mingi non, parce que alaki mutu moko, même pouvoir ezali difficile ya komaîtriser ye. Même ntango onégocier na, bayebi ke boyebi te place na kobalukela bino. Donc il est resté constant na barevendication na ye. Et même ntango Mobutu akei na Mzee, elaki ndenge moko, eleka ndenge moko. Donc malgré ba Mzee ayaki na Barwandais, masasi ezalaki, bazalaki koboma, tout ça, mais abangaki te, abangi te. Akei déjà, Mzee aye, Mzee lokola conférence nationale bimai bato na baparti politique, makambo évoluaki quand même na Congo avant que Mzee na, surtout na Kinshasa, baparti politique ayeli kofonctionner, tout ça. Ntango Mzee aye, akangi babiloko wana nyonso. Eloko ya liboso, Mzee na baallié na ye bachange constitution, baboyi constitution bandi osala wana, basali décret ya sika oyo mboka otambola yango. Sikoyo na décret wana basali yango, premier ministre aza te, alors que bato bazali na espoir que wana camp ya Tshisekedi. Kaka Tshisekedi na population tomi na espoir que ndenge Mzee aye, basangana na ya Tshitshi, bakonommer ya Tshitshi premier ministre, et puis basangana na bato ya Kinshasa, na bato ya AFDL, bakamba mboka. So balobi premier ministre akozala te. Malgré ça, Mzee asali quand même effort, akende kotala nani, ya Tshitshi asali effort nasala ya kotala Mzee. Bayebanaki, basola mboka ndenge osala nini. Bajeune, bajeune soldat, bajeune ya politicien, bajeune loup ya AFDL bazalaki pembeni ya Mzee, bapekisi ye akota, bapekisi ye akota. Bapekisi ya Tshitshi. Apekisi ya Tshitshi akota. Ya Tshitshi abimi, asali déclaration na presse, abi: "Namoni bilongi ya bato moko kuna, bajeune moko nayebi na bango bango te, bapekisi nga namona ndeko na nga po tosolola." Basource mosusu ozoloba ke même Mzee moko déjà abandi osentir ke ndenge tokende, makambo eza malonga te, na besoin ya poids mpe ya Tshitshi. Abandi otinda bato ya Tshitshi na butu butu mpo atelema, arevendiquer, mpo Mzee mpe abandi osentir déjà eto pembeni na ye. Mais ntango ya Tshitshi azoya, entourage ya Mzee batie ka. Alors asali déclaration. Alors à partir ya wana, à partir wana, bitumba ebandi lisusu ti place bakende kokanga ye ondele na ntango ya Mobutu, kozongisa ye na mboka, kopesa ye batracteur, akende kokata bilanga, tout ça. Mais malgré tout ça, alembaki bitumba te, akobaki na résistance na. C'est vraiment tout un parcours ya combattant vine mobimba ya Tshitshi. Abundi, abundi ti na suka. Abundi. Moi, je suis de ceux qui croient que bitumba na ye eza bitumba moko noble mpe eboti mbuma. Bato mosusu bazoloba ke akóma ye présidente. Moi, je crois que ezali destin na ye. Destin ya bato nyonso eza kaka ndenge moko te. Bato ebele na mokili oyo mpe bato mingi oyo bakóma mpenza likolo te, mais baza grand. Donc il a été grand na position na ye wana. Nzambe mpe asali ke quand même mwana na ye akita na pouvoir na ye. Je crois que Il a joué son rôle na scène politique, mais toza na atikeli biso héritage monene oyo ekolanda bagénération na bagénération na Congo. Revendication ya badroit, résistance, so makambo eza kotambola malamu te. Professeur Okomi, Tshisekedi n'est pas le père de la démocratie? Oui, na mosala nyonso oyo bato basali, bato mingi balobi ke baza koloba ke ya Tshitshi, Etienne Tshisekedi, c'est le père de la démocratie congolaise. Moi personnellement, tant que scientifique, nazoloba ke eza correct te. Eza correct te parce que omoni, mboka oyo ebotamaka République démocratique du Congo na 1960. Yango amoni, ntango Mzee aye, ntango Mobutu aye na 65, je crois 67, achange nkombo ya mboka, atia yango Zaïre. Mais ntango Mzee aye, Mzee azongisi yango République démocratique du Congo. Pourquoi? Parce que ezalaki nkombo ya mboka yango ndenge ezalaki. Donc nkombo wana ya République démocratique du Congo, eza Etienne Tshisekedi te moto atia yango. Pourquoi? Parce que déjà na 60 toexpérimentaki démocratie. Soki oyoki, toyaki na président Kasavubu, il a été élu démocratiquement. Démocratie yango olobaka pouvoir oyo population aza kovote bato, démocratie yango wana. Alors na 60, na 60, ntango bayokani na déjà na janvier na table ronde, ntango bayokani na Bruxelles ke indépendance ekopesama na 30 juin 60, baanticipaki baélection. Esalamaki peut-être pays matin, en tout cas esalamaki na baentité ebele, na baville, na bacommune ebele, mpo bazwa badéputé. Bazwaki badéputé. Badéputé wana nde bavotaki Kasavubu président de la République. Kasavubu a été élu démocratiquement président de la République. Lumumba aussi a été élu démocratiquement premier ministre. Donc démocratie na Congo ebandi na Mobutu te, ebandi na Mobutu te. Démocratie ebandaki nango na 60. Non, ya Tshitshi baye na Mobutu après. Donc démocratie ebandaki na 60 avec bapère de l'indépendance. Donc baoyo tozobenga bapère de l'indépendance, bango mpe wana tokobenga bango bapère de la démocratie, mpe bango nde banégociaki système démocratique na Bruxelles mpe baye babandi yango. Ntango Mobutu azwi pouvoir nde abomi démocratie. Ozomona, ntango Mobutu aye kozwa pouvoir, aye koboma démocratie, akangi baparti politique nyonso, parce que ntango babi démocratie, eza mama baparti politique oyo bazwa kopona bato. Mobutu aye kokanga baparti politique nyonso, aye kointoxiquer bato. Mobulu ezobima na Congo eza baparti politique. Baparti politique bebo, baprovince bebo, makambo nyonso abomi yango. Au fait, abandi koinstaurer dictature malembe malembe, jusqu'à ce que dictature s'installe, parti unique, jusqu'à ce que Tshisekedi oyo bazalaki na ye aye komona ke te, nzela tokende eza malamu te. Aye koboya na baninga na ye ba 13 parlementaire, baye so korevendiquer multipartisme. Donc toko reconnaître ke aza peut-être père ya renaissance ya démocratie, mais père de la démocratie te. Soki tolobi yango, omoni, Tshisekedi ase makambo minene ya malamu na mboka oyo, ana besoin babakisela ye oyo asali te. Soki tobakiseli ye oyo asali, topesi batitre oyo asali te, tokoya konoyer makambo ya minene ya kitoko, parce que ekoma discutable, ekoma discutable. Yango Tshisekedi Etienne a père ya démocratie te. Tshisekedi, toko soki toreconnaître ke aza l'un des acteurs oyo alamusi démocratie, ça c'est vrai. UDPS ezwi joué rôle makasi mpo démocratie ezonga na Congo, mais démocratie ebanda na 60. Totondi, botondi professeur mpona mpona éclaircissement oyo opesi biso na oyo na point oyo ya suka. Merci mingi na bino bolandi émission ya lelo, Lisolo ya Congo. Nabandi tosuki lelo série ya émission oyo ezali kocontinue. Tobaki toza na bitape 6, nalinga nayebi te, na bitape 6. Motoba. Motoba ya émission oyo ya héritage ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Nabandi professeur, tosuki lelo na héritage oyo ya liboso, expliquer biso héritage idéologique ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Mbala poso ezali koya, nabandi okoexpliquer biso héritage mosusu. Oyo yo moko oyebi selon ndenge odevelopaki biso na émission oyo nga nabengaki émission 0 ya série oyo ya héritage ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tozozela ba message comme d'habitude, des appels, ba zone d'ombre bolingi éclaircissement epai ya professeur. Tozozela yango toujours avec le même numéro, 082 28 17 200. Le numéro échangé te. Mingimingi bokomaka les appels, tellement ozozala saturé, ozoyamba mosusu, oyo mosusu ozokota. De préférence kokoma, esala biso mpe bien. Ya aussi la page Lisolo ya Congo na Facebook, laissez vos messages, tokotanga yango et tokotransférer comme d'habitude epa professeur. Et puis na prochaine émission akoya koexpliquer bino mpe koéclaircir bazone d'ombre comme d'habitude. Matondi mingi, professeur. Tosouhaite déjà bon début ya semaine. Merci. Po toza na suka déjà ya semaine. Allez, merci beaucoup, merci à toute l'équipe technique. Tokutani poso ezali koya. Au revoir.